posa ya gombo ya qualité vraiment ya kitoko ya sika pour réaliser recette nature mokona lelo gombo yango et c'est sukwami déjà na ko présenter bino lisusu pour ça la recette on a ko lakisa bino ya gombo to na posa ya épinard à branche donc eza na supermarché nyonso eza déjà congelé basi ba bongisi yango déjà yango na lakisa bino donc épinard ya à branche. Donc pour la recette de la dernière examen de l'autre dans la posa ya mbisi ya kokauka, dans la posa ya litungulu moko, dans la posa ya ail, au moins les amis balé. Pour la recette na fait après midi na mokona lelo, dans la posa ya muscade, dans la posa ya kib magique. Dans le black qui paye la fois passée au tali kib magique, dans celle là beaucoup plus kib magique. Et puis pour la yango pe de celle là végéta. Donc végéta na nga yango yo, autre ba que ça équivalent à bouillon. Donc ça justement et là tout simplement ils allaient ils avaient matungulu, ils avaient persil, ils avaient poireau, ils avaient céleri, on les a mixé en gros de ça là et puis ça la beau tout ça le résultat l'huile nangai donc l'huile à tournesol yango yo pona ko sala recette na biso ya mokona lelo na ko sabu le lengi na ko kata dongo nanga na mokona lelo na longoli juste mitu okipe ko longola oyo to ko ko tika eza nango problème te donc na kaboli yango par deux na tira nzungu no to kata ko rondel te donc na zui dongo moko na divisé yango par deux et si yango bongo lengi na kati alors c'est quoi le konu to ko batisa na dongo na biso sikoyo bomoni na laksa kibino matungulu na ngai to pe litungulu na ngai donc yango yo la fois passée na robaki na bino na kata ka matungulu na ba forme ebele donc na kati yango minene oyo ya kotia na dongo na ngai yango bozali komona matungulu na ngai yango yo minene na bakisi na dongo na ngai alobaki pona ai yo na bakisi ya ebele pe oleka te bomoni quantité ya dongo na ngai omoni atie litungulu moko na bakisi ai mibale donc yango nazali kotia dongo na ngai yango yo omoni lolenge natie pilipili okoki kotia pe ya rouge eza nango problème te nga natie ya vert donc na bakisi pilipili na ngai sikoyo nakobakisa oyo ezali muscade na cube magique na ngai yeyo na fini ici na bakisi natiaki bino la fois passée soki nasaleli cube magique soki nasaleli végéta to pe ba bouillon natiaka mumwa na biloko na ngai te là muscade mais ya ebele pete ya moke donc yango oyo ekoki soki natie boye na bakisi sikoyo mbisi na ngai na baki mbala na nsima tokolobela oyo ezali bambisi ya kokauka na recette nanga ya mokona lelo ntango natie boye nakotia sikoyo oyo ezali l'huile na ngai l'huile mpe ezali ebele mingi koleka te yango bozali komona na bakisi l'huile na ngai na biloko donc bomoni awa natie tomate te botuna mama ndenge tokolamba biloko sans tomate oui mama recette na biso tozali kosala toza na posa ya tomate te sikoyo na kobakisa kaka mai yango mpe na kobakisa bamama ekozala ebele mingi te pour un premier temps donc nabakisi mai juste mokie mai en tout cas ezala na se ya biloko na ngai donc bomoni quantité ya mai oyo nga natie na recette na ngai ya mokona lelo recette na ngai yango oyo biloko tu eza na kati nasi na bomisaki deja moto na ngai natie nzungu na ngai na moto donc nzungu natie na moto natie moto vraiment na nef natie moto ezali makasi pour un premier temps nazipi nzungu na ngai ndenge natie mélange na ngai ya biloko boye nakotika yango pendant 15 minutes na biso ekoki nakolongola nzungu na ngai na moto yango oyo donc biloko na ngai nyonso natiaki yango oyo etoki pendant 15 minutes bokonstate ke dongo na ngai ezali kaka vert natiaki tomate te parmi ba épices nyonso nga nalakisaki bino eloko moko natiaki te ntango natiaki biloko na ngai nyonso to ezalaki épinard na biso ya branche donc yango natiaki te sikoyo biloko na ngai etoki pendant 15 minutes nakobakisa sikoyo épinard na nga ya branche et oki kozala décongelé oki bi kozala lokola ngai ezali congelé eza yango problème te donc nabakisi
5 morceaux pour dongo dongo na ngezali moi ebele. Au monde de l'engeni na tche, na bakisi donc etoki pendant 15 minutes, na bakisi épinard na nga ya branche. Au monde na tche, na robakisa kaka mai mukie. Na bakisi les sous ntango na tche épinard na ngai. Na zipi. Na donc si yango les sous na moto, ba mama, tokotika dongo dongo na biso pendant 15 minutes. Alors na longo yango na moto. Dongo dongo na biso yango yo. Na ndenge na lobaki na bino to chaki to bakisaki après 15 minutes to bakisaki o ezali épinard na biso ya branche. Donc dongo dongo na nga yango yo omoni ndenge nini ebimi kitoko. Donc soki na kitisi na komeka un peu ko fina dongo dongo na ngai po ese mélanger na épinard na nga oyo na bakisaki. Donc dongo dongo na nga yango yo omoni ndenge nini ebimi kitoko toko mingi vraiment. Donc dongo dongo na biso yango yo ezali déjà prêt.